mbote la bino le soso bandeko baso balandi ya RDC Mambo télévision bae oyo bazo continuer kopesa biso confiance ya masolo toujours to le la passe ya bayindo mbote la partenaire na biso wala na moni bongo ni possibilité o boyoka kayokaka kolo montage mbote sika iye bazali la pesi mbote na netishi mbombo bandeko balandi ya RDC Mambo télévision toujours émission to le la passe ya bayindo émission oyo emisana toujours kopesa batoli ya malamu pepe kosolola lolenge kani bayindo bakoki kobika na maboko ya bato bakanga bango utakala moyindo aza na pasi utakala moyindo azonyekwama kasi lelo tokomi lelo toza samedi lobi dimanche selo manaka bapaya lundi bana ya examen d'état bazokota bongo bacentre mpona kotala teste bameka koyebana niveau nini ya maîtrise oyo bakomeli mais oyo biso tomekaki kokanisa moke et da passe na ba dirigeant africain toujours biso to meka penga kolongola po bandeko baso biso mobimba tala o eza chaîne moko na monde mobimba fa batu baeba ngola bango toujours le to kabea o ya mesana ko pesa la bango masolo passe o biso to mona ya kotala ete ba dirigeant ya mboka na so ya ba pays na so ya Afrique so to lobito zwa ba école presa ana mabele oyo même ba école privée même ba école ya l'état ils ont un programme nini oyo bana o bazotanga kuna babimisa bambuma ya malamu pona ko sauver nation na bango batata ba mama bandeko ya RDC Mambo TV toujours to le la passe ba ino to le bali to meka ko solola lelo samedi ya koyeba china nini bana esengela baki ni bongo ba école bandeko la ngai na oliki ete yambo loposo pembe aya na mabele oyo akutaka ba ancêtre na biso bazaki bongo na ba école bande kotanga oye bimisaki baftu ya valeur na kati ya ba société bango bavandelaki pona bongo koluka kobimisa kokokisa posa ya nzambe ya sel kona se lelo na Afrique tozala ba problème ebele bato bazolata batombola basombaka bamolata sikate tozosalela ba biloko ebele tozosalela ba biloko ba étranger nde bazosala yango mingi ba indien ba arabe pe bongo na ba européen mais biso na Afrique tosala keloko te mais chaque année il sera plus de 550 milliards ya ba élèves au bazaba nouveau diplômé au ba cotis bazo kota sika na monde univers monde université mokili ya connaissance mais kasi ceux qui tosili si to mona ba produire le côté ils ont là qui système éducatif eza ma biso to pesa exemple ka bana ne ba kota lendia wa ba kota ba centre na normalement la logique ya mambo faki bano ba tangana na Kiatomba Kishasa ba centre na fe ba ki omemango na ba est na bagoma na basali ya minene bazwi ndakisa ba matière première tokoza ba uranium ba coltan ba diamant pe bongo na bongo UNESCO bana na kata ba centre mwana na mwana ko la domero ya tangeli asala sikoyo tokolo ba limekano to pe test ba PC ba matériel a fabriquer loko soit téléphone exemple bana ba sisi na ba couper petit ba fabriquer bilamba ezaka te bala sa banko tonga bala sa bombe ba sala ba tisi bano ba sala électronique par exemple fait mal que ça va on ça là ba cuivre ba singa ba demi ba un demi ba test ba PC ba pèse pe bon na bongo ba ebele mais kasi rien tout au monde c'est que système éducatif oyo ba africain ba otangeleza mabe balandina na ti africain yango zo mona ete même ba dirigeant africain baza na tante ya kolamusa na kanisa population na bango po bango moko pe baza na sima mundele pona kolinga système ngwane vana na mabele oyo po bango ba wela konyana gomela bande wona ngai total na ba TV total na ba journal parce que moni ba français tala niveau ya lokuta peuple moko boye ba mindele basala bango pa nzambe on dirait basala bango na lokuta ezaka na bosolo moko te mundela ko ekoloba po na Afrique na mboka na biso ebandeli tozwi bongo message euti epa na bango COVID-19 na mabele oyo papa ba dirija ba nini evandi mais ba français ba otosala ngo ba journaux ya koloba ete na Congo oyo tokomina na plus de 85% ya taux ya corona na mboko c'est-à-dire bato nyonso tomona na bachangu bato tomona na matadi na balumbashi na batikapa na balimete bato tomona na ville ebele wana bato bana bagambela bato ba partout na bambinza bato wana nyonso selo ba français bana corona eleki na journal ya France 24 15% pe ba pesa longo ba témoignage non ba hôpital na mitu eza kao bato bazoya na ba hôpital ba kuta ba place mais le kuta wana o batiliser ngo pona ni po ba mona kete
président ya mboka na biso oyo na maiba auta kolega mikolo leki na radio Top Congo to batuna ki mamba dossier ya Varser abi azana douti ya Varser wana pona ye azana mo douti lokola ba français ba moni mokonza mboka lo bazana douti nango seke to sito bangisa ye de bastie to moko boye ya to ya corona po ya zwa petit ya okotsa ngomba rapidité ko s'imposer ngo poto zwa ba Varser to kufebele bande ko na ngai Afrique oyo ezali mabele ya Africain biso moko bakolo Afrique soto bundele mabelo te tozana bato musute ba ya bunda so mabelo ba chinois ba kokuta jamais musike pa na bango na Chine po ba ya bundela mabele oyo ba ende jamais ba lo poso nyonso ba ya awa ba ya pona ba intérêt na bango lelo soto bitota na mukili mobimba le seul kaka peuple baza ba vutuka o ba mingebinde bazo bundela ba yindo pe mabele ya ba yindo yoto pesi longonya mingi na ngangangunza nyonso ya religion africaine bayo oyo baza toujours pembe na tia kunevunda po bazwa bongo boyebi po bakite separa biso to pe bakilani bapesa la bana bato bande ona nga balandi ya RDC mambo lokwa chaque samedi to sola ka mukusi mwa ba actualité mibale wana ne tenge total sana bino lelo soki Afrique ezotambola mabe eza po mundele ni mutakali yango lelo soki ba dirigeant africain baza na mayele te ya kobongisa Afrique eza po mindele ne balingi nde na China wana na pesi matondo mingi na tata manana baye basalaki image oyo ya kitoko po tomona na lelo liboso ya ba tablette na bino liboso ya ba télévision pe bongo na bongo epai na bino esika eyebozali partout na mokili nde na koprofite na pesa mbote na tata Touré Ngombo esika baza na Turquie na pe ba mbote makada tata Touré Ngombo na pesi mbote na tata Rema Tibangu na Belgique pona nini te na boya kopesa tata Ale Bolombo na pesi bino ba mbote esika yebozali balandi minene ya RDC marambo na pesi mbote na baebaso mufundishi malmona nitishi mombo na bosana kio to agosozaki en tout cas confiance ezali pamba te biso ba jeune tomiyebi to bano lega toujours to bano pesa bongo bwanya wala msamakanisa bana bato po mokili za munene lelo bakosaki biso to komata likolo ba pasteur ba komi koluka technique ya kochanzer ba mateya tomoni ba église ebele ba bongolisi na terre na kati ba komi kokotisa mamba fumukimo na ba église pona nini po ba sentir mupepe moko boezoya mupepe wana za mupepe koningisa mondi mobimba za mupepe fumukimba oyo lelo na mabele ya Egypte ba égyptien baza wana ba blanc ba tomboli fumukimba ba tie na kata pyramide ba moko balobi fumukimba ngazali nzambe ba deli oyo azala ava ba pharaon yewana awosiamba yewana koyanyela mokili oyo ba pasteur ba moni note to ke na ba système ya koboya boya te tika to changer quelque ba église ebele ba mo kotsa mama fumimo kasi biso to koloba kaka boya malamu boyindo nyonso sika zwami na mokili fa ba fumimo pamba te nzambe soki asalaki kutu papa na mama babota bana fe batosa yango papa po bana baza mapamboli soki na mama bota tozomona bongo seki na baloposo peza bongo chaque loposo baza na papa na bango eni koloba ba chinois lokola ba tomona ba Bouddha ba arabi Mahomet mindele Jésus biso pe ba yino fumikimbango mais ya pas ces années ebele ya ba africain nyonso ya ba noir nyonso na mokili ko ba yebi fumikimbango ba woza la mususu ata 2% 98% ba noir ba yebi fumikimbango te pona nini ba dirigeant ya Afrique bazo banga mundele pona bango ba mona mundele soto mingi ko annoncer mabele na population ba olongola biso na bibonga mais mokonzi mboka na biso utekolunga mokonzi Kabila onga binga fumu rais Kabila kabanyi asalaki mindele o mindele bayebaki te a imposer mindele élection mboka na biso aboye FMI banque mondiale batia musolo aboye communauté internationale batinda ba délégué spécial na bango pona kozala ba témoin abi feto sala biso moko tala le boti mbuma to misi président oya binina poste ya ba africain pas poste ya ba impérialiste yango zo mona président azotambola partout ko linga koyeba cause ya ba guerre oyo salema na nord ya Congo na ba est kuna yo kandeza ba français to mona ba image le cas ndenge kunda na président Rwanda Kagame azosimba na nzoto azoloba c'est un petit courageux bato abofe ko encourager bango baza parmi bato bazo se spécialité ma mindele pona nini kunda zaki kunda bata zaki mutu o mindele bande ko appuyer le ngona ba Bill Gates ba homme d'affaires européen américain pona ko linga ete ko depuis bien ba congolais na est pour le kumu tombo na Europe kasi bande ko na ngai
elo na elo kezanga na ngonga nango tango na tango ezala na ngonga nango balobi boyiba ka jour moko ezala ya mokolo eloko lokuta mundele lelo komona na poisa lelo bango wana bakosi eti Congo 86% ato ya corona pour babangisa président bakosi ko na biso babangisa président pour lokola ba politicien ba bi mundela lo baka bosolo bamona mundela lo beza vérité yoka mundele mettre ya lokuta ya yambo yoka mundele escroc ya liboso batono mingi na pipe ya confiance na pesio toujours bambote merdique ya kumabiala ici biso lendio pozo kota centre aux diplôme d'état margeto le baki noté grand frère ezaka poto CP ça va para te bi classe wana produire eloko moroté eza na nga poto CP ça va para bon na baki matondo lo ba para ba bimisaka makoki pona ba peso papier yo salara o ba para mais koyeba ete un jour classe solo koya oyo kosala ete na mutu ye mokaza na petit ya otanga koyeba ete so na si c'est etelo donc la société n'a pas fabriqué des ordinateurs, des verres, des téléphones, des la société à Batou. En Europe, les jeunes qui sont na balabala pour bango tu bakote na mukila musala biso ba jeunes batondi aussi ici bakosi bino boza misala bo vide batiki misala ezate lobby tozana bandeko na grand plateau toujours na RDC Mambo TV pardon donc continuer ma solo oya ya lobby kwa baindo to sola pasa baindo to mona na bino lobby enga matono mingi bai na banda kuna bino